Ok. Totangi. Faisons la lecture dans le livre ya Colossiens. Hein? Colossiens chapitre 3, le verset 9. Tu as la phrase où? Ne mettez pas, ne mentez pas les uns aux autres. Vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres. Français, on est un peu trop dur pour Nabino. Toké na Romains 6. Sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que les corps du péché fût détruits pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Bon, il y a deux versets Oyo. On a remarqué un peu pour expliquer. Parce que tu as vu sur le vieil homme. Le vieil homme est l'impo de Bamoto Yakala. Et je regarde sur le Moto Yakala. Nakati ya mama bonzambe bo chrétien bo ya benga mutu moke o nazalaki moto ya kala siko na komi moto ya sika tam tsu mto biki akomi moto ya sika nga komi ndeni moto ya sika o neti abanda fala makama mabe na kala akomi moto ya sika akomi fala makama mabe neti ndambe aye abibite abongwami siko po mto akoma moto ya sika wana lega nzela ni ya mabe po akoma moto ya sika donc azalaki na kotoyo po aya kotoyo pona leka na katikati yensinga kini même pas tout affermissement. Il faut d'abord à comprendre d'abord parce qu'il y a kindi. Tantôt bâti à kindi. Vous voulez le barana portugais Jésus. Hein? Jésus hein? Jésus ya. Donc bâti à qui Jésus Christ étant que Seigneur et Sauveur à comprendre yango ndi andimi ko yambaye. Vous comprenez? Affermissement peut causer un ordre d'abord. Nous t'avons attiré qu'un évangile andimi à saler la Yesu. C'est que na point wana d'abord. Est-ce que ozwa kita na yo moko ya kondima d'abord au humilier, au mibuka, pour comme moto ya sika. Pour intercession za musala munene. Et puis que bon de la bonne pasteur. Au bon de la bonne service. Et bien bon mais ma charge union sur l'église. Il y a une intercession. Et bien intercession ali cerveau le coule l'église. Na plan mususu. Ce qui intercession les âmes bien, l'église spéciale pour là. Ce qui intercession les âmes bien, baza bouillir, ba otambola bouillir. L'église on est à la forme. Tout ça kana intercession ali base l'église. Pour na travailler bien la case d'intercession. Nazalaki pe nazala l'église na bien nazalaki l'un des en-têtes au batambu ça va intercession. L'église est bien à l'écani. C'est comme si on a créé une intercession. Mais c'est-à-dire que tant que nous avons appliqué dans un groupe d'intercession, à cause de déjà Moutou Oyo à se convertir, à Moutou déjà basé dans l'enseignement. Parce que quand vous avez un groupe d'intercession, à cause de la commission de service, soit tu as modération, soit tu as roté. Quand vous avez un pasteur qui m'a rappelé ata prophète bimarape wana kana groupe intercession ba chantre bimarape wana ba ba protocole bimarape wana si yo ti tantôt mutakoti na kati intercession abandi ko sa intercession est-ce que na liso to beta awa atika ki moto ya sika moto ya kala po koma moto ya sika to ko sala nzambe te soki musaleza te nakosala nzambe te mpo na yebisika na moni tv eza te eloko asala eza te nabite na sala na ngai nakota na ngai mpo na koboyaka te badistraction sebo mokolo ozwa distraction mon frère mokolo ozwa playstation to mokolo ozwi mwa eloko moko boya kotravaillaka boye omoniki otika intercession po ozwi eloko wana question mark tosola ngai apesa na ngai te topesa isige wana ngai azoloba na kaka si on a point wana pour mutu arriver tatika intercession akende kobaki na zumu musana ngana banda kosala tika intercession nini kosala ke mutu atika intercession ti soki nano tiki vie homme ti
Dans ces pays, pour vous déjà beau travailler, bisika moko ya bien en intercession, c'est très bien. Vie autozo meni na mukili oyo. Oui, prière les bien, mais ça ka prière. Ça ka prière. Pour la majorité des choses, si on t'a bien na ba prière na biso presque ba te belé, tout ça la basé na bilo moko. Ba bilo ya mukili. Na bosi. Au monde à mukie, wa go bondela pona amna e. Yo bondela pola amna. Nzambe, ngata mukolo wa Nzambe na kota tana nzela. Mukolo nango ngale ko beta Nzambe ozwa tangai. Bondela pona amna. Nzambe tala nzoto na tala eloko tya kati na ngai. Nyayibite ko suka wapi. Obi ko kendaka wapi. Dieu soit taona talisaka Nzambe eloko kati na yo. Félicitations. Pour ezelo kwa liboso mutu yefo ayeba yango. Naroki jamais kozwa soin ya bato mosusu so ngamo na longweno na kati ya libulu te. So ngamo ko na se convertir te na bongwani te. C'est impossible pour na ke bondela pona mutu mosusu. Vous comprenez? So ki ngamo ko na tiki na ngamo kilité za tina moja ke bondela pona mutu mosusu. Est-ce que mutu aluka poto awa? So mutu mosusu aluka poto. Est-ce que akotindi na poto? So qui est mon rose la pour nous appeler pour nous qui dépose. Tout se comprendre. C'est tout solo là. Ils ont dit solo, yo lobby, y pas lobby, tout solo là. Pour te comprendre l'euro mort. Tu sais quoi entre lobby l'euro tête. Et là on a na linga to na mec un peu tout se comprendre. Serge Ovadi. Speak. What? Si je zawana. Vieil homme moto ya kala. Neti na nyonso na lobi nini kosala ke po moto atika moto ya kala. Akoma moto ya sika. Nyabi ke na pesi na réponse na mona kati na yanga mona lobaki yango déjà. Kati moto wana ati converti. Asengi Nzambe. Asengi Nzambe. Asungaye alongola na ba distraction ya mokili akotieka na makambo na ye. Mon frère, yo moni ndenge ni po mutu alonga vieil homme akoma moto asika isengi asala ndeni ngana melaka na nga lotoko nazala nga na via kindumba na tika te kolingana ngano ba sœur na ba frère na yebondela pona amna ngai tanto ba vieil homme aza mutu aza na kati ya mokili ayebi Yesu te na yebi na ngai Yesu te ndi naza awa sikoyo na yebondela pona amna nga ndeni ngai na yebi ke balobaka na biso balobaka ndeni vie ezalaka moko mela na yo langwa na yo sala na yo vie poso okufi esili sikoyo mutu abongo neti boye mutu abongo sikoyo na otika vie ondeni nabondela na onda bondela ndeni yo kasi ndenge bondela nga mtu musabi bondela ndenge bondela mtu musabi ndenge balobaka taka tata Nzambe mawana yebi yango te so mutu wana toloba ndi awa Mutu wana sana besoin mutu o déjà yebi makambo wana alakisa ye. Te na lo mote yesa munoko na yo basa munoko na yo okomi na porte ya nini ya séjour de mama motuna fatuni yo na mukolo saki ni nga saki batuni bosaki ni eloko moko okosi te lo mote po bosana eloko mote te osala ke eloko mona ete quoi ce que les saliers est individuel c'est dans la Bible saliers est individuel ata c'est aussi la ce que bandia et ta la self n'est pas self na tout ça le remonter le remonter mais vous en makambo na yo ata bo famille mo yo za makambo na mama Nzambe do mutamta na vie na ye to so kana ata bo sala ka département moko mutamta na langage na ye to ko te do te ya mati 77 yo te ya ngona façon na bino te ya ngona façon na ngai
tozokana wateke toteika so selo moko te poso ki ote ya kuna mutu mwa yoki abi naki toucher ngana ki ate ya kuna acha makilile mais totenga no elo moko mais maloba na biso est différent question na ngeza yo c'est simple siko po mutu wana longa vie encore moto esika bobi na biso ke fo mutu moko ayebi ala kisaye soki mutu wana ayebi ala kisiye soki mutu wana ayebi ala kisiye siko tango bala kisiye siko mutu wana kosala nini tango bala kisiye soki azana besoin ke nini azala na nzela nzambe est-ce que paya azala posa bongwana bamisusu yo asiye paya azala na posa bongwana te mais azo nécessité mutu moko déjà bongwana asunga ye pa bongwana so moni bwa ndenge moko te teloko lobi aye moke bwa ndenge moko te lobimisi eloko na yo moko siko bwa ndenge moko te donc il faut mutu asunga ye ye bongo ndezoloba faut mutu asunga ye alakisa ye ke moni nzela oyo ya nzela malamu donc apesi baavantage yango te bisiko ozokende kuna ezalaka boye nde otalake naza koto memo bazoyebisaka na mona yango ate mais eza kaka de same chose oyo nzambe mpe alakisa banini basali na ye mpe nzela na ye yango mpe bango babandi kosala nini babandi mpe kolanda nzela na ye mais na différence na babiloko na bango eza mpe na baserviteur mosusu bazali mama na bapayen oyo babani mpe kobeta nzambe alakisi bango babonakisa bango à travers moto oyebi na temps oyo toza mpo na temps ya grâce yango te nyonso deja ezali eya na temps wana te temps oyo nde nzambe akotinda moto epa na yo mais so esengi alakisa onzela otambola akolobela yo moko yo moko oyeba te ozo comprendre motu tanto bato nyonso na sia mokili atobotamaka na bamission so bayebisi yango toyeba ntango ozali kuna ozobina babiloko osala boye est ce que oyebaka yesu ye moko okendaka obina olongo okende eglise naki oyamba yesu est ce que ye moko okendaka oyokaki te est ce que obotamaki kaka mbala moko obotami oyebi yesu mbala moko yo obotamaki oyebi yesu mbala moko oyebaka otu yesu yango ye nde ayebaki yo te c'est un peu ça tosolola te Jean chapitre combien? Chapitre 5, le verset 16. Et le bien est nini. Bino tende bo puna ngai. Mais ngandi na puna ki bino. Si yo puna ki premier 4 et 5. Abini. Yo zo wanga na kenga na bengi yote. Na yeba ko to avant ko le moment na bino. Siko. Donc c'est-à-dire que to sala na bilembo. Mais to miye barandete. Fonza tinda mutami mabiso. Atinda mutu atalisa yoke. C'est mon frère boye boyete. Siko soki déjà mutu ayambi Yesu. Abatangisi à comprendre. Ndenge otambwa na nzela wana. Batali ke oui moto pa komi na capacité wana. Donc azadi na ko salela. Azadi na ko luka nzambe. Mutu ye moko pe déjà soka moni ke oui changement koti. Ye moko il accèdera déjà na miso. Toujours kana. Est-ce que changement mutu to comprendre pe na mona oui? Oui. Dolengeni. Au polobi oui, au pesi nga un exemple, on a compris na oui wana. Letinga, au pesi exemple na moko. Na place ngana dadaki kuna, dadaki mingi na ba via bina makambo azali kuna ngaka ngote. Kasi yango na si. Na sana kwa sa kiwa. Tangu na ye awa. But mingi bamoni changement pe nanga. Makambo ko bina na tikango. Nakoma kaka makambo ya nzambe bamoni changement pe nanga. Na bato bayebanga bamoni changement nanga. Mais ba oyo bayebanga te, bazo banda ba komona changement nanga nina. Côté na ye. On que yinda pesi biso réponse ko bakisa. Yo lobi nini bato bayebi ote yo yebaki déjà nde abongoli motema yango te mon bazo beza solo to lokuta solo siko felo lobi yango wana c'est ndenge yebaki mo ba des choses te po yebi ndinga boli motema de bozalaki bi kende ko zalaki buiti après nazalaki na même groupe na ya danse awa na tiki danse mais problème eza pe moko na tiki danse
na quel sur comme quoi ça le boulot mususu to komi siko biskana zalaki ndi yango sika to komi yango tango moto atiki vieil homme na katikati wana po lekana ayo vanda kotoyo ezana elo mo eza koto poso eloko wana eza koto mwindu koto pembe donc yemoko mutango yeyo te yemoko mutango yeyo sikoyo pona lekana azaki awa aye awa yake kotoyo azuli awa ya mo aye kotoyo ya mo su awa ya mo aye kotoyo sikoyo so aye koto azana batu na ye so ba ke kotoyo aye bani position te so aye kotoyo alléluia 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 na Yesu so asisa aye kotoyo batu ba comprendre te so aye kotoyo pesa kuna badada donc kuna pesa na groupe na ye siko po mutu wande nga longeka ko akene mbala moko aya asuta ata awa ko magate ata pe ya rasu te siko esengi na yeni sengi na volonté na sacrifice volonté na sacrifice oyi ko za na volonté o sela nzambe c'est sacrifice obi na o sela nzambe so ce que za na volonté na sacrifice wana siko volonté on za nango mais bisika o yebi lokote ndeni yoko sala soki lelo oyo okutani na moto o babengi na 2 Corinthiens chapitre 11 l'ange qui se déguise en lumière il a ses apôtres il a ses pasteurs l'ange de lumière mais il n'est pas un vrai ange aelio parole ya solo mais parole ya solo te aflato liboso na prophétie apeshe parole ya sukali biwi nzamba yebinga nzamba yebinga et le kolo zana zana kozanga boyebi otuna ki nzambe te yobi ke wi naza côté ya malade zoka nde ozaboyi ozaboyi bo sola bo ezaka lokola yo kanisi okimi awa nzoka ndo tourner na yo aron ayala te loka elongi ya pembe o wandi ko solola yobi ke oza ko se sacrifier oui na ba chrétien ba sala robi ko senza mo sala nzambe te et bazali ya za na volonté mais tantôt tomber mabe akoyi bisika mabe tout ce qu'on doit se comprendre dans zolo ba siko awa yo besoin na volonté se sacrifier siko faute a ezena pour ceux qui lelo on a longoli face au pas na bimiso longi o faute ezena faute ezena ayo comment faut dire yo yo tango ye awa obite batuni yo awa olingi nini andimi Yesu lokola mokonzi pe obikisi amen piu obandi wana koyemba adoration ba bengi yo ma sœur tokota chorale ma sœur tokota service avec kokende ko évangéliser yo ata Jean 1:1 oyebi yango te au commencement était la parole oyebi no ata yango te batuni yo au commencement était la parole la kesi nini oui, bah, tu peux expliquer à moitié. C'est pas mon tour pour tenir, tu vois, c'est une. Tant que évangéliser. Maman, il y a quand église dans un séminaire. Beauté, Annie, oh, tiens, c'est. Jésus-Christ te révèle bientôt. Jésus te révèle bientôt la question. Oh, tiens, ça ose on a ça ose on a naissance ni. Ose on a il est l'ex qui le zone. Puis c'est écriture. Puis c'est verset. Au puis c'est verset. Il y a des années qui ont musulmans. Pour verser au PC na ogana bi mutu wana oui na ebi oui bi Jésus na ebi Jésus ya solo ebi na ebi ah na ebi za prophète oui na ebi prophète ah on sala za prophète mako oui bien mais solo mon qui est ça biso to ra ba to mo biso nyose pour le bien so ya ma sœur to kuta na islam lo bien tu vas rêver comme Jésus c'est nini des premiers exemples ah yango volonté ezali mais ozomi mani pour pesani hein ozana volonté olingo sela nzambe yango te olingo tozaloka baninga nyoso yango te oboyi kende mo lomaki awa ozonga susika wana okinde kaka mais yo longwe awa tango okende ole au contraire okende wenzoka ndo komaki awa otenga maki lisusu ozaki koto ina kopesi lorsque la parole déclare que ceux qui montent à bongoli motema motoa za mabe ceux qui a bongoli motema une fois que
ce qui a bêti libako topé tant que à la position mon gars distraction ce qui minimum maïkati na écoute résistance et voya mon côté et voya plus 7 de ce que ça qui esprit moko ya kindoki et voya ce qui plus c'est voya ta 10 à ta 20 ce que moko wana sali na ngoboyi pour netika yo boyi ata inani ata 3 ans ce que ba 7 un petit peu cette on a ba koleka oh de choses là qui abengi bayaya banoko bakousin bango nyonso basangani toza bisika wana problème eza ya ye moko c'est-à-dire que même avant nakende kokota esika na bonde même avant nakesala mosala nzambe po kotuna nzambe yoka liboso po osala nini kotunaka nzambe tozoyoka na ndeko kotuna nzambe eza lisumu te fo kotunaka nzambe soko otuni nzambe ata oke bisika wana miyibi bazali mabe ezosalema yo oza na problème te osalaki otunaki nani yende atindi yo kende kuna tanto bisika atindi yo wana miyibi baza wana ate yo apesa oleso ya miyibi mpo okete ya miyibi bisika misusu mpo ozala na mwa expérience wana yango te soki otunaki nzambe te obomi vie spirituelle na yo nde omonaka lelo oyo moto azalaki ya kopela ake bisika moko ole amata aosanti ke aomata te ana pusa kende me aokende te lokola aza na balimite parce que la parole déclare que bisika oyo molimo mosantu ezali kati na moto wana fo azala nde nini ya kofunwama. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Affranchir signifie que vous avez une limite, vous avez ouvert. Ceux qui ont bien commis que c'est limité, vous êtes ouvert, vous avez aucun. Ceux qui ont donc olé m'attaquer fonctionner malam, ils ont commis un stop. Je sais la comment ça fait-il que le rôle baké oui, na bima qui na kati ya Castille, ya ba danse, ba balter, ba fro dance, na bimi na yango mais échanger. Na komi siko yo suka na ndumba. Na tiki péché wana. Na bi ke wana eza péché. Siko o kune komi ni. Ya su péché wana komi ni. Te wana komi lisumu te. Wana komi siko moyen moko po oluka o s'en sortir. Oki mtabi ke oui. Ça na nga lisumu te mais wana era donc tara yo moyebi ka ba réalité. Si on a mwana girlfriend te boyfriend te et ça moi bien te. Na bisika o donc et moi faut que la stress. C'est écrit. Te li solo mezaka kote wana to solo. Ete ke yondo za bisika wana. Ete ke ngai. Za tozulu ba en général. Eloko nini ko permettre mutu wana soki lelo oyo abimi pazo na souci mate. Et c'est eloko nini. Il va permettre ceux qui m'ont donné à azonga souci. La parole. Oui. Est-ce que ça y a bon? Est-ce que moi je tiens le beau? On comprend les questions là. On understand les questions là. C'est le connu. Sur la biche, ça c'est le simple. Non, tu es là. Il était fait sur la biche. Pour te commander une intercession, tu as pour la te commenter. On a plein de pour ça bénéficier. On a pas possible de requêtes dans la PCP au bon de la première. Pour ma peine sur moi solution à l'école. Oui, bien, moi prier pour les saints, prier pour vos frères et sœurs. Dans les mêmes fois, même au hasard en dehors. Pour mon pépé ça bisi gagne. Moi tu mon frère. Le bas. Bon, c'est-à-dire si on a zala qui a na longwe, tant on a longwe awa. Il faut na lingate, tant na komi awa, nami bimise pa ya bato. Fana lingate nami donc baye bakenga na komo sela nzambi. C'est-à-dire que na quartier vanda ka ba sentir yo.
puisque vous avez oui, c'est Jovadi donc Mikolo so meki à papa yo. Pour onction matimakasi. C'est-à-dire mutana faut amibomba. Amibomba azala enseigner. Aye kola nanu. Alia maloba nzambe mingi. Soko moni atondi. Soko moni que oui a joué équilibre. Qu'est-ce que c'est nini? Tamboli. Parce que oui, le Mokanda à Matthieu chapitre 18 et 28 et verset 18 à 20. Et le bien était tout pouvoir m'a été donné. Oui, agneau se fait ça miracle. Il y a un atindi bino apostolo. Pas disciple bokende. Beauté, beau enseigner, qui beau baptiser bamo. Vous comprenez? Un chrétien, mon tonnion, c'est pas quoi t'as un service. Faut enseigner. Ce que vous enseignez pour ça dans la route. Ce que vous y forme les sous la façon de se passer dans la route. Nous avons mis sous le lot qui pour ba bon de la ponae abima ma bien mo boy. Ma bien wana sola qui a mon pasteur. Et ayo qui a mon balabala. Ayo qui a mon nzela ba beta sona. Et nous ko ngamo wana e biango. So c'est dans mon tour na ipse bien to ba ibelo. Vous comprenez? Parce que tant que vous enseignez, vous avez un manque de discernement, vous avez un manque de maîtrise, vous avez un koloba, vous comprenez? Donc, la première est un peu capital pour la vie. Donc, enseignement est la base. La base, c'est un chrétien. Donc, au bon de là, il faut enseignement. Est-ce que sans la parole au bon de la vie? Sans la parole au bon de la vie. Et c'est un qui est dans la bande, il y a une moto, qui va s'y capable pour bien prier, il faut quoi? Parole est le rôle à ma sens inabiso. Prier les gens pour ça maloba. Le ballon que j'envoie puis. Le ballon zami. Pour le moment ceux qui est bon de la pour le logo. Oh. Tout le monde a quoi nini? Tout côté prière. Tout qui ne ko ma bando kinyoso. Obini. Tout bon de tout bando kinyoso. Yo pe le yo qui prière. Yo faut ça kana rater. Simba ndete aussi mindete. Kanga makofu kangi makofu. To beta bondi ko beta. Tozo boma tozo nyata. Soki muto ayebi parole. Tango sala bongo omoni na pesa bonde atika motela na mishi. Obenge ndoki. Ibokanga ndoki. C'est intercession. Bokanga ndoki. Comment était point? Ote na ko vérité. Na kati na biso wa eza mutu mwa na espace résistance. Pour telemela molimo wana. Pourquoi? Botu ne pogne au bondi. Non, obo ebisinga bondi la pona ngo. Bible lobi na biso yango te. Ebito bondi la pona benimi na biso. Yango te. Des questions na ngana banana tina yibino yango te. So ndeni yogi obomandoki. Comment ma wete? Ndeni yogi ndo buka ndoki libo. Una kangi na beti moruta. Na landi na fini na. Ouais, ni mato ça intercession to la muka. Prière nini wana. Ni ataye na beti ba maleki na biso wana. Chodi. Na zui oncle, li kofi, na zui zeti na bambie. Akufa ta kokufa. Ah, yana ngai. Yo zaki na mokiliti. Ebaki Yesu te. Kala ndenge ye pazali. Bonde na nzamba sunga bima bande yo bimaki. Ndo kaza mutu lokola yo na ngai. Siko ne, sio za bongo na kati intercession. To bondela nani? Si ça a biloko bongo to bondela nani? Des questions dans la société. Yango moni un intercesseur, fait bazo bondela pona nini? Azo combattre pona nini? Sori biloko nyonso wana ekosunga yo. Obonde ya telo wa mutaliboma. Obanda obondela pona eloko bondela pona ngo moni salimi. Vous comprenez? Nzambe tala mutu boye botali nzambe moni bozi réponse. Mais soko kende ka biloko mususu. Oyoki babi to kende kuna to kanga bango to boma bango to buka bango. Oui, faut que l'anda ka maloba mususu hein. Faut comprendre. Bonjour, maloba mususu zo ba wana eza dit ya quoi?
Oui, kota kuna kanga bango, oui, kanga bango, tout ça, ce qu'on a bango. Tu te récupérer bilon na biso. Tu botte la oya biso. Tu fongola ba santé na biso. Tu fongola mosa na biso. Tu bomi moto. So ce qui ozo bomo, ozo buka ndoki wana. So yi ba binga tongo, allô, sœur Giovanni. Malai ko to azo bela. Asa nini? Abela. Ah, nzamba osuna. To ba téléphone. Na yebisaki yo. Prière à lobby. Ah, t'es. Bah, senti. N'est pas senti. Tu vas nous dire mon cœur au koufa. Ah? Ah, je d'accord. Ninga na koufa. Eh? T'es au solo là. Et ça, les magas. Maman, les amis, ça, les magas. Puis, au Kina, bah, l'église de Bélo, écoute, on va ça, les magas. Au coup, t'as moins la réalité. Hein? Au moins, il m'a dit que Kikachi. Beta, yazo beta, yi, ma kouf, ben, solo, ko. Beta, ma beta, bon, geste contact. Azo beta. On a payé pas ma kofi. Parce que il y a pas cette témoigner comme bon Nzambi. Nguya Nzambi na. Ce que bon mais yaki wapi. Est-ce que Nzamba c'est bien liwa mutu maso? Tu comprends les intercessions zelo ka pété ndeko. To bonde la ka combat spirituel faut koyeba yango. So koyebi yango to sabisa ça. Combat spirituel c'est une intercession faut koyeba yango. Ils ont un bloc comme ça, on sait là, aux autres dans mon roman, on a un gouya. Au lobelo, au bon maman la bine. Il y a pas ça, il y avait pas ça dans ce moment, le banon sur le bawanet. Tant que que oui, surtout nous qui ont un salaire, on s'en a sur le lot d'aïna yo. Maman bine a koufi. Ah, nzamba lingate, nzamba tiki mo fait la maman. Nzamba tali mo lingate. Mais yé mo ka lo baki na ngai, na salini, na bon maï. Super scène. Ils ont la carte bien c'est bien eux. Ephésiens 6 c'est eux été to bundaraté contre Nzoto contre Makila. Il faut mettre tout tanga. Bila monoko za mabe koleka. Bila monoko za mabe makasi. Alors, il y a un Ephésiens 6, chapitre 6, le verset 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur. Et par sa force puissante, et par sa force toute puissante. Donc, tout soutenir au batikali wana. Nguya ya Nzambe. Ya yote. Na mayi na yote. Tenga na ibiko loba porte. Keso na yebisi ya ondima. Andi matin. Donc andi matin na mayi la mutu. Faut osenga lisunya ya Nzambe. Tena okinde kuna na ote ya yesa nini. Nzambe azala toucher. Fait le bisusu. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Tolata bibundeli nyonso ya Nzambe. Bapesi biso bibundo za na minduki ndoza wana parce que osela ngo ndeni tu comprendre utilisation de contact na minduki na bitumba kutu tant soda kendaka na maître na tant kendaka bonga kuna beta masasi mo azaka na chef ne pembeni parce que kota bo panza na ba panza ni ndoza munduki na so bomi nyama est-ce que ya koyeba obomi mutu ya kuna koyeba ebika bosa musala yango te parce que utilisation ya munduki na utiliser ngo ndeni biso bakoma loya koma ko sasa ba surtout ba koko na bango kuna abik sa bango te ya better mak ezu pia paya on a prière ndeni ni wana yo moko na mukolo moko so ndio tala ba mabako betaka na tongo soko tongaki to fingaki na midi soko yibaki to kosaki na poko avolala lokutana no lega dozi na bela ne aza kutu mpiaka obela to za na bien pia koza na 200 règles na poche olo bakaki na zangi mambo ngona loko bakisela nga boye mais vérité ate na mutu parce que tango ke avana na butu Nzambe oyela nga mawa asa pe nini asa nini ayokeli yo mawa parce que pona nini biso ba chrétien to yoka mawa te mais to bondela pona bato mususu parce que on to so bondela to sala
to flatter bateau. Oh mon frère. To flatter to bon de la terre. Pour ce que oui, nous intercéder. Ce qui you mon comprendre que oui, nous tous ça ma be oyo. Ngai funa sa menzambi a bongo la motema nayi. Mais ce qui ngai no sala ngoti. Nga zaona ke nzambi ba kufa babi. Toi na posa au gagner bandi. Un intercesseur rebond de la bandi prière boy. Le baki côté ya ba gagner ba ata 50. Tu comprends? Biso de dominaka. Pour tous na minduki ya makasi. So minduki wana comme ça ngoti ya boboma to boma katende ko. Yeso boma ki wapi? Te bo pesa nga vexe wana. Nga lingi te bo pesa vexe wana. Bo pesa nga vexe wana. Na kombo na yeso bakufa. Kombo na yeso bakufa. Bane bakufa. Bandoki. Ya solo bakufa be. Yeso la ti bakufa be. Ba demo wana bakufa. Bakufa. Satan akufa. Akufa. Te to so la ba prière na to ba prière na trop. To bonde la to boma ba demonio so bandoki nyoso to boma bango. So na tuni ba okufa. Demon okufa. Ndoki akufa eh? Amini ngende yapi? Na livelo eh? Na boma ge. Tu comprends l'intercession tu yamote? To boma ba demon, est-ce demon okufa? Akufa wapi? Oti ne moto pona ke na ngapi? Na tindele ba demon moto basika, livelo programme to osika ndeni. Ki moto osika? Osika pia kima. Yobo maba koko na oyo. Kasika na kumubezela kumukate. Tabele ni moto nzambe fixe, tabele te moto alifelo fixe. Moto zana difelo, moto za pana yo. Moto nzambe, nzambe na moto de. So omoni sikoli kama bata mbisika wana eh. Te mamuke muke. Pour ça on doit ça la prière wana. To zo mamoto etumba ba démonios sa famille na biso bazika. Oh. Démon osika. To okima kombo na Yesu. Kwani Yesu abenga atumbaki ba démon te. Tant okutana ina presse de Belzebul. Akuta ina muto abenga ke le presse donc gaza donc ba démon de ba na kati na démon te ba démon. Le but est démon mais azana ba démon. Ozobi ke akoka muto na te. Obi akoka yete, kuna akoka na yete. Poni Yesu abenga, poni Yesu atumbaki bango te. Mais abengana ki bango. Akuta ina wa benga ka fu de ga, histoire fu de ga dala. Démon mtozaki na rempli de démons de légion. Mto liboma. Plus de 1000 démons na kati na. Pour ite sabeka moto ekita, eziki ka bango bakufa. Omoni faut to comprendre loko biso to biso nesto yambi Yesu lokola mokonzi po biki se faut to ba loko tango lo biki na ndimi Yesu na vina nga c'est-à-dire quoi na ndimi ko tambola na Yesu na vina nga siko tambola na nani est-ce yo pesa ki biso ne ba lo biki na ndimi Yesu na vina nga siko ndima ki Yesu siko na nzela ngoko otiki Yesu na Angola ko mina na miyo ko mina nzambe mususu Nzambe nzaka kamoko. te to solo bate o so ba tuni o sala wana Yesu asalango. Kasi tolelo bakia moto moni tobela moto lifelote tobela moto etumba na ba demo po nzamba moto siko na tuni pe moto oyo wona tobela etumba ba demo siko Yesu asala ki yango te yana episode ke au moins enseignement est très important po auto soko yebite mkomsusu OK bonda na sirene ozo bonda ba demo yebi ko bonda la nzambi na so vérité. Au sein la prière au monique au sein la prière au bon ba démon au sein la musaba milimo o ilalaki et puis que to ça na bitumba chaque jour mais bitumba muso comme la biso yo mondo lukaka yango yo tango au sein la prière combat que nazui e kateli na kiko tumba ba démon nyonso est-ce que démon est aussi mbao yo pono que tumba démon wana ni la que tumba démon ende yo mo vandino ka boye un sentiment zo modéré prière o prière comme fuka et comme nini moto surtout naende za monda hao donc pour prière za la bien photo kende ka kuna to beta fight ça na moti so si j'ai été beaucoup misanzambi ko
Hein, les 24 être réveillé à Kuna. Kumuzonge pa na yo. Papa kumama na yo. Aïe. Ba ana basala pour combattre pour l'année. Yekuta bota ta comité azokola kutu. Chaque année qui n'a rebondir na makina temu comme ça bi le lobe doit hyperkit. Telele comment pour prier ça bien pour to bunda. Bitumba musu to créer ba chrétien za biso moto lugara. Pour ko ta prière à combat, il faut zanani. Na révélation, na prophétie, na message, to na songe. To pe na vision. Yango te. Ce que yo kende ko bunda. Na eloko nini ya base en quoi sur quoi. Yango moni mindele ba yebisa biso ba africain. To bonde la mingi pona pasi. Si vous voyez un vous les Africains, vous bonde à trop pour vous passer. Ceux qui ont l'ongé n'a pas au bon de son bon ils appellent solo. Mingi bakuna, ma papa, Azaki a soka de pila. Agotoka na mutu ya rouge bananzoto. Na ya mwindi bi bananzoto. Et donc ça tali. Question. Par exemple, comme le cas, je suis dans la prière. Na le sambo. Sikoyo batindi sujet que totinda moto toto bomba ba démon parce que ko bebisa misala ba démon oui. To bebisa ko misala ba démon. Oh ezoya et te oza ko enseigner te pesa biso question. Yeah. OK. Sikoyo déjà on a ça de défense. Bebisa ba démon ya. C'est tant on ba question, on peut te pesa réponse. OK. Sikoyo yo mo ça de défense no auto yo mo se défendre yo beaucoup te yo pesa question yo za ko se défendre pour la nini est-ce que tu dois défendre OK siko ba za na prière ba tindi sujet qui était to boma ba demo to tindi la ba momo alingana na zabu na ebi bien que te na sujet o ba tindi o na za na kana ça veut dire que tant bazo pesa na bonde la te na tika ka calme to na ke na sujet mususu to ba osili sawana timani na landi na sujet mususu to oublier question là kitoko vous répondez Lobi répondez OK tika kasi Yesu lobi na ba disciple bazaki longo mukolomo azote ya batu baye Yeswe ya tali bango bi bobela nga Yesu ambe bona bino na mitema na bino bo sala ba kutimba ko bona bino c'est-à-dire quoi tango moni ke longo ba peso wana ezalité na kati ya makomi ezalité na oyo esengo sala na oyo zwaki na parole de vie. Il ne faut pas le faire. Basa na manzami na sentiment te. Yo mo teke mutu na kati ya prière abondela amoni botam tabimia ki azongi pe n'existe. Bango na ngote. Mutu bo bondela prière ma betu prière etoki ta pour ntabimia ki ndako. Te personne na n'existe. Bo mona ngote. Yo mona ngo. C'est vous tourner que ça maki pona nini. Ate. Na zaki ba benga ngwa ko kama ba contre tata abo ine makambo. Abomine kaka. A éviter les makambo. Tanto loko bolobaki wana isepelisa kidi. Amona que nous avons malamu. Mais tellement za na capacité wana te. Pour ceux qui serviteurs awe bisabino. Na bima ki pona boy. O bo sali na doctrine izalaka ti. Na boya ki na bete no libaku na bima ki na ngai. Na mutu mususu. Oya aza déjà na maîtrise. Oya koli na molimo. Sasa ni. Tango la bibongo, ya ibike na ngoya mwati. Zambi na pesho merci kuma mana yo. Zambi mawana likola batuko. Yo kela bango malimbisa bango. Era mawana nzambe mawana yo. Kena komi na ka bungu. So sengalo batana alo batana kati ya mutima komi ko loba yango. Exemple à Daniel. Exemple à Shadrach Abednego. Est-ce que bazaki obligé à kokendeka to bumba meli to bumba est-ce bandimaki yango? D'accord. Azaki na question. Comment que ça y est? D'accord. Shadrach, Meshach, Abednego. Bazaki bakombana après avoir colonisé Israël. Bazaki kombana kuna la nani na. So neti question posée ngana. Question eza mamto sola a. Te, mais na ningai kana nani. Nandi mandeni. Mamto sola a to sola bakombo ba Bible to sola mampo.
Ce qui ok kuna ya pesa pe mususu. Ça ni to bimina eloko mususu. To komina eloko mususu. Yango te question eza ndero ali comme trop sur la ça nini comment yango tuna nini na suka bongo te. Siko to sa bisika wana. To continuer. Balobi na biso ke revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de vous pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Babito la tabibundeli wana nyonso. Minduki wana tozana minduki ya Nzambe nyonso. Ona suka ya makambo nyonso tozana nguya. Ya kokwisa mate na misala ya diable. Na misala nani? Babito bomana. Ça ouais. Qu'est-ce que tu as? Non, t'as la sauce. Mon frère. Toi, dès 18h. On a natala qui derrière. Parce que non. Toi, dès 17h56. T'es que non. Regardez l'équipe. Non, boss. Babi m'a 19h. Ceux qui ont moni, Azan est touché avant de vendre. Vous dites que vendre, vous imposer mon tout. Vous dites que ça va passer à mon tout chouette. Il y a pour les biens et les mal. Ceux qui m'ont amoué que Azan est bien vendre. Vous dites que ça on a qui qui. Il y a frère Azan bon. Ceux qui ont moni que l'on a fait de l'Ibakou. Normalement ça nini Fanda eleki bolimbi sanga na yakite pour na loko beloko. Et si quoi qui est dans là. Vous connaissez qui héros. Comme il est Bakou, 17h57. comme il est Bakou, vous allez Bakou, tu as quitté le point de vue, contre ta mort. Et si, tu sais comprendre, tu vois, les ans tu es obligé. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair. Vous voyez français bien. Yoka, tozo bundate. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair. Tozo bundate du plan nini yanzoto. Parce que pour nous bunda malek na bino. Surtout nous on a bino to koko na bino na mimanga pona ni. Azan ali so toboka po azara mwana des fois lokolo nde yo kanga endoki. Batu muso ba des fois na famille ba benga mandoki. To mama mtu esimba te. Atiki batu bazana bango bien. C'est-à-dire azara li c'est ça là wana nde liso wana mona ba bebele ndoki mune. Bien aimé tout tika bilo mususu. Liso ne sali onini. Liso ne toboka na mona guerre agenda guerre. Yo bota mi mikolo kuze liso wana obi. Liso wana tika la moko e kanga wana e mona kana butu caméra munene. Nana yebiso za caméra. Après, balobina bisobwe nanzela makiliate. C'est-à-dire quoi? Autre chose comme on a vu, vous pensez que ceux qui n'ont pas bonga za pona papa na ngai. Za pona maman na ngai. Non, faut mitala yo moko pia. Vous comprenez? Tango toza awa to pesa exemple. Sero avandi awa. Ma sero monzelo kende wana, tika nzela wana yesu kama bibi. Te papa na yebi. Je m'excuse na banga nzambi. Ndi na tambu sa vie na ngai. Lobi sero wana zuizemi. Obala sunzoli atiki na semi. Na kuta na obina nga papa, ah papa. Satan. Te Satan vraiment a mutu mabe. Nyonso eza ba lien famille. Ba lien famille papa. Yango esalenga na kwe. Pas bino kasi lobi na yebisa ki onzelo ki zanzela mabe binga loba lien famille pour nini mutu atati na makambo nzambe mutalingi défense donc la sœur a posé biso question mais a défendre yemo déjà donc mutu alingi défense na mambo nzambe lorsque pas nzambe justifier raté il y a pas de justification ce que okwei otengami senga nini pardon yango te so bandika nzambe ngana sumuka na ngako tuti moi si okela kinga na jardin awa ndatindi ngana ke kosumuka bobeti liba ko nzambe limbisa biso te nzambe zanga te moi si yo salagio moi si yo
so moi si azwaki yo Adam amemi yo toki kolia mbuma otosola te pardon nanga tuna toloba parti oyo toloba lisumu ne libako eza lisumu siko na tuni naolongwa na parti te nakeka nde na kendeka na nzela wana nalobi toa na guerre sikoyo mokonzi na yo chef na yebisi yo bomanga yo boye ko boma ayebisi yo boma bominga eza lisumu ya chef na yo to lisumu na yo boza na guerre na guerre wana c'est-à-dire guerre wana na guerre eza soit bozobunda soit makambo ya deux tolobaka guerre te tolobaka chef na atindi oboma mutu wana chef atindi oboma mutu wana na totalika moko na place aza spion na niveau nini na niveau ya ndeti nakoki koloba aza his ne auti his ake Amérique po ake tala biloko na bango akemema ngo na ris siko ntango ake atali azongi ake kuna na Amérique bakangi ye siko chef na yebisi oboma ye batindi aboma ye bon wana na autre coin eza makambo ya mafia d'abord na kati ya mafia eza d'abord ténèbre na kati eza d'abord que makambo etali sataniste na kati vous comprenez s'il s'agit que il y a des soldats au basambi là un soldat mabanga nzambe siko pour asala loko eza injuste soko tindie ki yepa boy ke so aboy ko boma tikali wana bosa nini ba boma parce que so atinde ki ne boma yo bosa ni ba boma oti agondima tanga mati avion tanga komi kuna ki aboy ya komi réfugié tala boy oui na c'est vérité ça la bon batumi bakima moni soda kimi na pota zongita kima répondre bon batinda ke sala mutu mabia moni ya mutu azani mutu moko azana problème te akimi bongo vous comprenez donc wana ndi ko se sauver nzamba moni ke oui ou agir malamu mais surtout azalaki na makanisi na nguna te to azalaki nango te tango sali bongo commettre péché obomei no sabato David asalaki yango na Bible. Est-ce que chef na mutu atindi eza péché chef to péché na te chef déjà za conduit na milima mabe yo sali péché parce que oyebaki ko na sala eza mabe to eza malamu alobi na biso na nombre ki apesi biso choix ya kopona tango yo lingo kinde wana chef na yo otosi mibeko so mibeko otosa wana mais na Bible beba lobi otosa mibeko otosa mibeko otosa wana faut conformément à la parole de Dieu. Tu comprends pour mibeko solo ba wana nde yo sala ba erreur na kati ya politique chef le quoi bozana kati ya compagnie président ebisio to yiba 50% ya mboka et biloko za président sa nini na tosa tant que yibi 50% wana ya mboka ba maire bana ba fene ba na balabala wana passe wana ko yeli kolana nani oka soki na mbongo wana wapi osala na ngwelo te vous comprendre otosi mais otosi mbioka mabi nde yango tozongi na Daniel nde yango tozongi na Esther ele azaki mokonzi na kati ya Babylone yango te mokonzi bebi yango mais andimaki a perdre titre na ye pona kaka ya ordre mabe abina ndimi oza mokonzi na tosi yo mais kofukama neva malamu kutu bosa nini boboma ngai yango bazwaka ye bakosa nini batie na libula nini ya bakosi yango te so soki yo soda yo boyi bongo c'est-à-dire que boyo kufa Christ alobi yango malamu soki yo bateli vi na yo pona yo mokosa nini okobungisa yango mais soki yo pesi yango pona nga osa nini akopesa yo soki na boyi yo yebaki ke eloko batindi yo oyebi soda yebaka oyebi ozosala wana puis oyebi mutake na bonga mutu ebi katina kende kuna mutana ebelo te ba peso information mobimba aliaka biloko boye avandaka boye po soki raté na munduki wana biloko olia bongo te tant mutu okina mission mamundu pesa ka mutu plan ya mutu via mundingiza ba otangiso yi fo bandaki camarade boye soki ne tsaza makasi bazalo kola camarade na kendi na ye boye ti yo moni bo message ata 2 ans boko sani ti mu ko mona la sani ni kiasa kidiba do sani no buni ezapete bon eza les soum na muto sa ngona injustice vous comprenez c'est une injustice vous comprenez so je défends des causes où eza valable
dépris dans l'Ancien Testament. Tomoni lokola ba Josué, tomoni lokola ba David, il défendait et loko eza dans la justice. Vous comprenez? Par exemple, toza ala Namibie, ba rebelle ba yo kota awa. Pour ba bebisa vie na biso. So soda kanga maboko. Rebelle wana epona aiba, a violer bato baba, a violer bana basi. A bebisa mbo. Siko musala soda ndi bisika wana tan soda ya bomi. Asali péché te. Asali péché te. Yes papa. Balobi na yo obondela. Oboma ndoki o combattre vie na yo. Donc ozoboma tantôt maman leki na yo. Hein? Le papa pèse yo ordre pas muto kamba prière. Bobo bandoki yo ba combattre vie na bino. Yo tali ke maman leki na bika zana kindoki inconscient. Sino ke boma epo na nini? Le kambuni asali gomi ko singa makona nzambi. Tu comprends ça guerre? Combat spirituel, ba benga combat spirituel ça guerre. Hein tala ndoki soti ke espace oliawo. Le kabik ça mutude. So za pembe na ndoki aboma yo. Ndoki aboma yo. Vous comprenez? Hein? Ok. Bon, mon idée. L'autre, ça, j'ai dit, hein. Il faut voir qu'il y a une église, hein. Église lobby. Lobby. Mais il y a un peu de balle. Ok. La monnaie franc libéré, bien, hein. Est-ce qu'on a un autre, hein? Est-ce que vous avez la chose à pêcher? Vous allez jouer. Vous allez jouer, et ça. Autrement dit, ils allaient péché pour les métiers aux sala. Et comme on a péché, ceux qui déjà ont bimi hors de la parole. Parce que quand on a talent, nous avons été balé. Il y a le robot ami nango. Oui, il y a le côté qui est forcé, mais si on simbi balawana, on s'habille, on ne peut pas ça la moitié. Il y a talent, on a péché. C'est-à-dire, sala yango, nako banzambe. Ceux qui a solo zé nzambe, nzamba rolongolo e bisika wana. A peso musala ebongi yayo. Webi kaka? Kaka aza joueur hein. Azalaka joueur. Asuki lelo wapi? Na église ya munene. Webi joueur sunani oyo. Femino. Azana ni joueur ti. Femino. Ya Femino abetaka Femino soki Femino abeta na Liverpool 9. Aza joueur. Aita ko zabate. Webi suka na ete sa suki la wapi base be na kotangilo base belé atana Congo base belé na yebi base belé naza propre oncle na nga joueur makasa beta na veme benzamba ndo moyi na balete abandaki yakenda ko zoka expérience abale ce que mamba kisi yakenda kisti bagela cimetière ta kimi na aki capitaine atiki brassard ozwa capitaine brassard kotia le mona kata brassard bino sala ngote tina ndenga yako tika bali tanga tiki anda organiser ba joueur makasi na te na hotel omoni bale za bien tango bandi ba niveau monsieur senga boy vous comprenez c'est pas ils ali somme te na ko yebiso pour so za bisiko nzamba mona tombola wana yebite tika nzamba kama yo avec le temps mona ceux qui aiment malamu tika pour baloba bale faut ka kisi c'est pas tout le monde va kisi na kasa na kati ya bale. Oui, c'est pas obligé que les gens qui sont bêta a. Bah bien qui c'est, hein? Qui c'est dépendre de yo mutu. Il y a le cola mutu exemple. Au sein de la compagnie. Compagnie au sein de la compagnie bilamba. Le sang qui na kati ya compagnie au takis peut-être. Hein? Na kati ya compagnie Adidas au sala, tu es avec ça. Au travail pour yo pasteur. Le sang qui na kati ya compagnie on takis c'est c'est-à-dire Joseph a travaillé dans Pharaon Azana. Nous t'avons l'élite. Ça va permettre. Moi si Andumba, nda bomba qui banane. Ben espion na kati ndako. Pour bikisa, ba Israélien ngote. Donc il y en a biso que moi na pekisa yo eza pour na yebité. Ceux qui biskanzamba tombo. Ako tombolo biskame ozande moti na bango. Ozomwa différence. Donc ozana kati na bango mais otambo ndenge moko na bango za na façon na yo.
botanga na école classe okendaka bozala na musulman yango te bozala na bata pharmacien yango te bozala na bandoki te parce que soki yo moko olingi noza attiré na comportement ndoki wana est-ce que ya kobenga nao akoyebi so karibu sana yango te et pas memi yo tu sais comprendre ok so question nani balo ngana nayo kaka balo bata conseil banini